tuka nini ko bisanga ngako le kanga ngamo ko longa na zakana yo ko linga ngako le kanga moko boniko na to so comprendre yo kanga très bien conseil gratuit on appelle ça bandalelo kende église bate ya yo mais passer à côté na vie privé makamna oté voilà comment yo ça moi si obali to boti bana kate tata ya yo nini est-ce qu'on a message oté mutako talola tenga na bana ngato ko talo lola batata bakima no ko sama bana malonga ko bomba bana boniko message transféré tata obi ko za congolais ko lisuma ndé ba chenga fufu ne bimisa congolais congolais za kana mvute masali kam mama on appelle ça ba conseil sérieux ndenge sana vie esa ndenge nini yokanga bien tango bandi kopo yo moko yebi ocholama bakuya soki bandi osimba osu babisaki okende ne bandi bakomoka zuwa soko landi ba wape bazo bano tala foje yoka siko makamoto mezoti etinda koke libala mobile pa leka mbongo te kokende libala te po kiminza na ndako tango omona kolie eza yango te omona kena lingaki mabe okoma ko misamisu pe pembeni et alata alliance masali kindumba na bala na esengo te na bala ka pona piaka tana komi na kime na ko mona so bagonga na lingaka na opeso conseil mobali pe ko bala mwasi te pona kangamte bala mwasi mote metindi na loba no frère soko lingaka minene anatanda bazate ko benga mikete soko lingaka mikete anatanda bazate ko benga minene te na loba no clair libala za ko prince eza moko ba chauffeur na ba catégorie camion différent olingaka kia tito jeep to remorque bona yo mais permis moko yo zawa batu bakanisaka ba fulmiti baleka muke bakanisaka te bakanisaka makasi jamais fulmi abotama ye moko force na babana kasi batata masi mando ipo ba mema biloko kolia pe eza pepele au moins on a que fourmi sur aussi bango 10 fini ba kokufa pété mais comment ça ba sangani 15 et bemba musele que te kilo ba mango na facilité que te ba et batami force wana ko mema pli papa nzinzito pese e uti wapi union fait la force biloko mukiliso que te biso te nzambe to comprendre te comment tozolu le toko ta lola ça te ba makameza na lola malgré toute promesse awa place to ça ko kato ba la kisa ba tiki obolole vraiment na okamwa sopo manika mwasa komi wako balanga bali kaka ana nostalgie dikamoko tunisa na mutema seke ne komiti tam conseil ko zonga ko boma liba la dinga mwasa boite wako balanga bali kaka yote na ba mwasa boite ko bali danger nete so comprendre faut bala mwasa oui na mwana nga ba $10 na homme dengo melaka mingi na lingi ba kwitité oki mwasa bien azo pexo déjà ne bande bino mabia bino basi mobali sa peso $10 20 yo lingaka masanga te tango kuta na kata bara binti $20 peso na sur la kuit ozoela ko zambongo sa pekisa masanga omoni batu mingi bakena ba mboko to lulaka ngana yebi bandeko bele bakomi na poto lelo bazo pesa lipa solution na ba famille bazaka négligé na kisasa akola tangate akola lokwa mutu moko délaissé agofana na ba famille o bato batanga bazoli ya bien yesa lokwa na famille mona bitinda yo kanga très bien bamboko bazali ko zwa ba argent de poche ya zwaka te o ba lokota lokwa ko tikela ya so bomba ngona peta comme ça ngoko ekonzo économie nandanga bien et puis mukola koma kina ba 253 c'est ko tala te to ko famille moko ko fana nga ba oboya nga te me ko five na ngeza na so chola libanda ba ko ba te na sa mwana ndako me na kati na so mwana mingai na sima njana ke na kende a força voyage movema o mbandaka Équateur Angola Tchad Brazza tango aketo baini ezoba kiminda ko bomengo sa mayele te totali ko gâter ya famille nde to okende ba français nde to otanga to kubonga na vie okoyi ko kola na famille abi aussi si classe zimu salama longati est-ce que yebi poyeba bango bakende ba Brazza tango ki akenda na Brazza kenda Angola sali 3 mois soki mona mwasi olobani akesa kindumba aboyi vie akozala ko aboya baninga andimasa na indépendance ya ye moko a risquer vie ko chai moko na spectacle nzambe memanga place ko memanga na mona clair na finga moko na so kimia
Et voilà mes très chers amis internautes, bonjour, bienvenue dans votre chaîne Vérité Promo TV. Avec moi la vôtre, Diamant Noir, merci Zaina, la selle, Babi Diamant Noir, en tout cas. Merci m'abonner à ce tour, vous s'abonner, vous baksan, vous tonne, vous vimba. Et là, vous ensemble, tout ça, toujours, bienvenue dans votre émission Vérité en face, Vérité en face quand on la vérité. Les lois n'a quitté Mbang, Naza, Wap, Kabino, Bomo, Nasima, Neza, tu as pasteur John, vous singez, vous singez tellement, vous l'êtes, pasteur John a l'actualité, tellement Cambodge à Kolobele Bele, tu as pasteur John, Babi, Toli a pété base. Babi on est makambu quoi donc pasteur John tozana to meka ko solo là actualité zo dominer na mboka na ma solo za tellement belé à ko solo na mais avant je vais c'est un grand merci à aimer le wa ba pandu pour Saint-Esprit depuis quelque part grâce nene toza bo en tout cas toza derrière la caméra Alain BCBG Moussa qui toque ma casse Montréal les fenêtres mon kondi fenêtres babi talrayo Moussa qui toque en tout cas là je dis un grand merci à commandant Bellon en tout cas un grand merci il faut dire Kalunga un grand merci à les beaucoup la race noire allez baisser je fondé dans la caméra en bas pasteur John base toujours toli à péter pasteur John bonjour monsieur bonne santé qui tokando lobi 5 sur 5 et ratakate nzambe mawanae toujours continuer pasteur John en tout cas na CPI comme makas comme on a bien habillé tu da qui toko na bi ke wana ratate te nzambe na grâce na tous les andeng moko na tombola na ville et que sanité nyose saka ilamba pasteur John Mboko mon mboka etambola ndeni mboka na biso ba to côté 2022 mboka etambola ndeni panzela biso ka au moins na loba so na bimboka etambola mabe na 2022 misu babongi so mboka etambola bien tantôt na 2022 misu bakwei so na bi 2022 za année moko nzamba pesi biso so makasi na nzoto misu bakoti hôpital et ça se comprend so na bi ke comprendre na loba chaque année yeba yango banda lelo mutako bongisa yo nanga iza Congo te mabela Congo nde kopesa biso kimé soki bitumbeza te to s'exprimer o nzamba chaka te na biso bi ebima soko comprendre madonna na lobele bo koma na niveau comprendre que ko bonga na yo tonga eza période te makambo etali période eza ngongo nzamba bombela yo nanga en privé ngana ko forcer na 2001 mais nzamba ko fungolanga na 2019 ne te so comprendre mususu pe lero ekoki ya ko pambola maya fa na nunya so bananu ta eza na ne te so comprendre siko na pesa conseil moko yo kanga très bien est-ce que oyebi ke batu nyonso bayana mokili nzambe yebi bango me batu nyonso nzamba tia bango kate makambo changer na développer très bien o meneto ça mutu tu ayana mokili nzamba yebi ye okoki kozala na mbongo ebele epa bato bamoni ke moto nzamba pona abonga na vie yeyo okutana bateye mosusu babi te nzamba ponaki ozala mutu munene or pa nzambe ofraude oyeki na kote mapamboli te oyibi na mokili nayebi te alandanga bien mutu mosusu ayaki na nzela ya nzambe azwa bato ya mokili batie ekali baboya abonga wana ekomaka force majeure ou bien nzambe moko atinda na kane atya place yango na nko ou bien na yo mpe ekuti makambo kolelalela na makambo nzambe atiaki moya simba eza te okabi mapamboli yo moko lokola ezau ndenge akaba lipamboli pa Jacob landanga bien ene bato misu nzambe atinda bango ye moko soko olingi opengwa akolandela beti yo fimbu mosusu nzambe atya ye apengwa te ye moko mibongisa batala na ba no frère basala nzambe mutu soka linga pengwa na tongo na butu nzambe fertilier keba oza yanga ko to ngo kende danger et che ko banga bien on appelle ce conseil age komi nango wa mutu ko bunga makambute mama na appelle ce conseil sérieux bayi ba ombongo bayi bo bilamba mais kopia confiance ne bate inyo sote bipesa pesa ba kotenga miso vie ba ko bebi selo makambu ba ko diviser na bato bozanga na bango proche likolo ya mu na ba no habiter na lobani est-ce que ta la bible Matthieu ya ninyo ekabola famille Matthieu ko kabola famille bozui wapi pourquoi kozanga na ngeza volonté na ngana ninga ko bimate na kota vie na ngati kumbi parce que ko selo no ko da frena nda pourquoi Matthieu ya boy comment muto ngindi ba mona ka danger te pourquoi la raté que ndengo ngindi no ka saki prier na ko batama na mboka tindikelo mapamboli e yakate na loba na yo oyebi ngai nde na yebisi vérité moko yokanga omoni batu mingi bakena ba mboko tolulaka
nga na yebi bandeko bele bakomi na poto lelo bazopesa lipa solution na bafamille bazaka négligé na kisasa akola atanga te akola lokwa mutu moko délaissé agofana na bafamille oyo bato batanga bazolia bien yeza lokwa na famille mwana bitinda yokanga très bien bambongo bazali kozwa argent de poche yazwaka te o balokotaka lokola kotikela ye azobomba ngo na peta comme sango ekonzo économie tandanga bien et puis mukola komaki na ba 253 c'est kotala te to famille moko kofana nga bakoboya nga te me kofife na nga eza nazo cholama libanda bakoyeba te na za mwana ndako me na kati nazo mona mingai na sima njana ke na kende a forcer à voyager movema o mbandaka Équateur Angola Tchad Brazza tango aketo bayini ezoba kimi ndako bomengo za mayele te totali ko gâter ya famille nde to okende ba français nde to otanga to kubonga na vie okoyi kokola na famille abi aussi si quand sozi musala malongati est-ce que yebi poyeba bango bakende ba Brazza tango akende na Brazza kende Angola sali 3 mois soki mwana mwasi olobani akesa kindumba aboyi vie akozala ko aboya baninga andimasa na indépendance ya ye moko a risquer vie ko chai moko na spectacle nzambe memanga place ko memanga na mona clair na vinga moko na soki kimia na kenda soko bande ko teka soki ko mema etalio na ngati asala 3 à 4 à 5 à rien mais bino tanga kina bani tala bolo lana ko tatanga te akosa nina na vie oh na biwaya na ekaka na ngola na pan azwa tikelo ko viser boya ka intellectuel na bololete akomilo na poto kaka na musala ki bolola tanga te bimema mema komi na budget boko mo senge mbongo na téléphone atanga azangi misala sengi fo yumbo mbongo ekoyebana so comprendre makamna loba na opeso conseil sérieux bebana na batutu me ko bungisa yo na confiance na nzambe te yinanga po na piaka menga mona sentir que piaka na ngai zanga te période na ngande komi te na ko sauter nana en tout cas ninyo ko bisanga nga koleka nga moko kolonga na zakana yo ko linga nga koleka nga moko boniko na to so comprendre yo kanga très bien conseil gratuit on appelle so banda lelo kende église bate ya yo mais passer à côté na vie privée makamna ote comment yo za mwasi obali to boti bana kate tata ya yo nini est-ce qu'on a message ote mutako talola tenga na bana nga to kota lola batata bakima no ko bana malonga ko bomba bana boni ko message transféré tata ba faux suivi habite on se comprend nga très bien au 2022 pays passe collier passe bitumba partout souci rebelle soma na longola souci batu bakanisaka ba furmiti baleka muke bakanisaka te bakanisaka makasi jamais furmi abotama ye moko force na babana kasi batata masi mando ipo ba mema biloko kolia pe eza pepele omonaka te ke furmi soko zwi bango dizo fini bakokufa pete mais comment soki basangani 15 ebemba musele kete ya kilo bamema yango na facilité kete ebatami force wana ekomema plipapo ya nzinzito pese euti wapi union fait la force biloko ya mokili soki etei biso te ya nzambe tokocomprendre te comment tozolula tokota lola sa toyeba makambo eza na lola malgré toute promesse awa place toza ozokoka te rebalakisa oyo batiki yo bolole nayebi te so na bimabe awa esika nzoto eza nakoki te botransfere nga na boya awa nalanda oya o kuna or okoki komema bible soki okoki mokili te okopengwa mingi naoloba na yo ndimanga mama mema bible sa oliaka okoyiba lipa na ndako na sere oyo mondimi oyo frère oyo ngai te nzala mais soki obi kobeta kopie mike mpona kopesa vi na yo sécurité oweleli bomengo te mpona kobonga tikela nzambe apusa yo mpona kobeta kopa kobomba yo mutakala ezala na piaka zala ya moninga bakopa ba 500 famille fa na tsolaka te ye mukolo be mwana muke azotinda ye atindinga po pour pianga mbongo eza na kati ka pamba bakotinda te na kobeta mbata bidi na ba no polele bate ya bino bien mama nga tozaleki na nga soko obali na komikitsa loko komi koko na nga sakana mama nga beau frère pende ya jeune petit moko muke akoza na ba 23 ans mais na komisa ko manager na bimana ko joueur moko zo komisa ko supporter zo komisa attaquant na keta petite sœur bona taka bo chele me fufu na faka bo faire à côté petit etinde la bière atinda inga bière sike mutaye na mbongo bandika bo faire na longola yo tina famille atanga ka kombo na otro akomi manager nataka bo fa fo kende ko kende te fo selanga na otam tout monde akoyo kanga aumela
yoka boyamba e bien est-ce na tala ki tokona ba ki cha pembe na moni ndako comme lokoza na divon te fa mukongo koma na komona on esprit à plasma na lo bana yo na suka ka $10 mama ta na osiango e big singa combien de jours na opeso ba programme ko longwa na tala soko za ne lo côté vivre na humilité à cause na komi kitisa ba jeune qui ça bazo souffrir mingi pa balingi orgueil ezate azo boudé mutaza na mbongo ozo boudé ata so comprendre ndoko na bino mama lobite poni botela ya na bino te kuta pesa ba tumisala o ngana ko na ko nini na ebiete a koti ne kira ba camarade ba beta ma sola projet sa mbongo lokola melaka soki noir soki masanga soki nini ba kota na lo bano polele eloko wana soki memona kisengi kotika la zoba penza nga so na piaka ozala nani oza piringa nakoso pani bakuna sai peka mo msi no tama mo mtu mazo tanga mbongo na ndo komse kwa mtu mo na yebi yo richete awo benga kwa mu ya yo ni nyalongba yonga osaka be pa nini na otala ite aotanga na wuti simbite na zongi na kuche na arabis aotanga lokwa ba 35000 ba 500 mama tale bele musilo kole kweya we kwe na sena boko keninga bita ntoko bosa na leki mingi atiki yonga na yebe na bikendeko tala faut ba valeur ya vie omoni batumbi na exasa babali habiti na balelité or kocha zeme za maman engagement ko likakuti ko kende compagnie na lo bano polele okoke compagnie osakani balongolo zongi chômeur zongeli fufu chez bino moi si soko che zeme za bagarre ya vie po yo moko na nos challenger ya yo moko te mais okocha moi c'est batuise po moi si on a atiki famille na bango lokwa zeme na comme ko dépendre na yo ti mwana bota matata na yo avant transférer papa bota yo fo yo ndo zana engagement na ye yango moni basi bakoma ko finga bino obota ye mwana meso ndiko sona zo mona ke ocha ezemi ya ofele okote na compte fufu otondaka te okabeshe binala la kana baleki na mwasi siko pesa ke mbongo te moto tinde bitinde be ebele siko la ba jean na klina ko senga pa ya ozana klina moko tiki thérapie même fifa ya oli bala nene vomena tula na ko sete ngala ko sokola te ato na projet na ko bwaka basi bazomona mabala boy ngai ibala makamakasi ko abiso ayaka na sola kuite bele mbongo muke tala explication metala bana alandisi le coordinateur ayebi ko pesa bana bakombo modèle peka bana bakombo pour ça c'est baksa mona mutu total kombo ko pesa oui nabi na dala abaksa bana bakombo na ebisi yo kangai omoni mboka oyo mama et puis ngai na ndolinga mwasi soka za na zemi te akotongo na ndenga mabe mwasi soka za pia katika na zemi pa ki malibala te nandeni pa c'est me commis à 7 mois to 8 mois wana to pese mbonga wende te 2 jours akofanda simbela mbamuka zo tongesila kati azo kutongoka na komba na ndenga bien moi je beta ba fois le pang pemes aolo ba pema ko kende poser mais comme pema na kobota makole vimbi mukemeka moi mobile na ngala mamuka zo tongesila kati bien ngoti sami lambela kwa tricot moi mobile na ngao bola ndete poto ya azaki na mbongo poso banga so na bengena sema ko tu mais so azai bu plan kaka na okende turo na kolongwa poli bu meza plan ndana lete de jinga mama kuko ngama fona kende kaka po ba mama songeri baza mama totali ndengo yaki na santé za yango te mama elongino ezo bunga basi ana batonda na mapangu mabala mingi kufa ba mama lopa bele ndope mkomzi na tagi mwasi na ngaza tagi tata ngabi mama ya kokimanga mwasi tagi tata mi baluki atali sima comme le quoi pine sili mupepezo kita mama libane mo kaso bongsaka mingi nde mapeke nzale tanga msaka mapeka mapeke kebo libaye ngomo na semtoka na baksesu mwana po ba démarche akanga bisaka ki na sa tu na chaze mboka oyo dala Congo za bien Congo na biso mboko eza na ba fra comprendre nga bien na biso ke Congo ndenge ezali mama nanga yokanga bien nini ezobetsa yo nanga libaku muto azana Congo ozo waya na nini yo muto senga mukilite mutacha onzambe mama na sona komi place wana
napesa nga foti te nasenga nga te bapianga kopia omoni nga na nga toza mibale na kati ya moko to défendre moko na bano vérité bato mate bakoka comprendre yango te tala je te dis devant Dieu na yoka eloko moko somo te nga tu na mona ngo normal nga soko bimi piaka obima ke ozwi te kopesa ino foti te osali devoir obima nzambe ndo tikele nyongo est-ce que oyebi ke bato basambelaka te bakana pamboli mpe makasi koleka bato bapriaka po soko ozosambela okomi na bakonti moko fo oleka na makambo nzambe alingi mpo tindi yo mapamboli po déjà kombo alatisi yo alingi te na miso bato misato esambwa mais soko osambelaka te dojo eza ya satan omata okita soko otosi lo ya natire akopesa opose ya batosani oya nazoba nokue omonaka te ke soda asambaka makasi koleka civile po oyebi déjà lwa makasi makambo na oloba no clair nzela nzambe ezalaka un mpo na kotuna bomengo te soko osambeli mpo bonga okosimba tushi na karo kokufa pauvre sambela nzambe nde mpo kota lola kobonga eza sikoyo modele ozali awa tous les cas na kobonga so permis naopesa conseil ya kobonga ebandi na mutu soko otanga saela classe soko otanga te kimamba soko okimi te beta bale soko beta bale te luka bitumba oui comme boxeur okota na ringi mbongo ekobima so esimi te sala karateka so esimi te za bipora pora ndenga mpe nazaka porter nakosi natomba na tia na kingo mpona luka naloba no banzela soko oyoki yo moko soni bakobetela maboko mpo boyo olingi minene lobi yo kuna ekochola yo ndima otandama bawolola lobi bapesa rezo mpe bimisele mbongo iloko eza bataki sasa basi na kisasa orgueil teke kopo ngai surtout ka soka soloka na bana basi yoka ndenge barsa pola kilo bina lala kita bia real swinga ya bolole oza na souci à vie na boende ya match au sauter imana au sauter vite au sauter renaissance OK quoi na mboka pote tali yote ngana beta ki mwasi na ngakuta ngatuna kinga bolole ba congolais mama nga mfutema oya mfutema na ko sauter e ko tikala ko kotela ngate soko mwana lobi bolo bana beta ki ja winner to Paris foot na kati na papier na regretter ya match Congo na Nepali na regretter te nga pole ko na regretter te pona ya da mavanga na eba ki da mavanga ko saka mavanga temi longolela awa poto boya kimia tendo lokota ba 14-0 bazoka kala wana modèle équipe avec le mondial Maroc bajo ba ki loka ba machine à vélo ça yo pédaler zo raser vélo maso sali punde katani chaîne exécution du sus bamboko obi ko za congolais kwa lisuma ndé ba chenga fufu ne bimisa congolais congolais za kana mvute masali kam mama on appelle ça ba conseil sérieux ndengo zaona vie eza ndenge nini yokanga bien ntango bandi kopo yo moko yebi ocholama bapuya soki bandi osimba osu babisaki okende ne bandi bakomoka zuwa soko olandi bawa mpe bazo bando tala foge yoka siko makambo moto mezoti eyotinda neti libala kokende libala mobali mpo aleka mbongo te kokende libala te mpo kimi nzala na ndako ntango omona kolia eza yango te okomona kenda lingaki mabe okoma kobimisa misu pembeni e alata lia nsima saliki ndumba na bala na esengo te na balaka mpo na piaka ntango nakomi na kimia nakomona siko bagonga na lingaka naopesa conseil mobali mpe kobala mwasi te mpo na bakanga te bala mwasi o motema etindi naoloba no frère soko olingaka ya minene anatande baza te kobenga mike te soko olingaka ya mike anatande baza te kobenga minene te naoloba no clair libala eza kwa prince eza moko ba chauffeur na ba catégorie camion différent olingaka keti to jeep to remorque pona yo mais permis moko yo zawa bikumba kum na okamwa sopo manika mwasa komi wako balanga bali kaka ana nostalgie bikamoko tungisa na mutema zeke ne komiti tam conseil se kozonga koboma libala na linga mwasa boete wako balanga bali kaka yo te na bala mwasa boete obali danger nete so comprendre faut bala mwasi oui na mwana nga ba $10 na homme ndengo melaka mingi na lingi ba kwitité oki mwasi bien azo pexo déjà ne bande bino mabe na bino basi mobali so peso $10 20 yo lingaka masanga te tango kuta na kati ya bara binti $20 personne sur la quit ozo ela ko mbongo so pegisa masanga tango bokoma na libala zeme koti ona lingaka kwitité comme trop tard berer na bino nalo mabino polele fia eloko nyonse ezaka na exercice même avant réunion na stade faut ba meko na entraînement
Ce qu'on bêtit bien entraînement, tu es titulaire dans stade. Libal avec un mariage et un fiançailles. Dans le banabino polélé. Dans le banabon baraté. Faut savoir quoi en gang. Gana c'est la cabachelle. Oh. Oui. Parce que je n'ai pas de mi bonde, mais ça là. Bien. Na bango pas na refléter bango. Na boya kindumba mais na lingara bandumba. Oh. Oui. Basta. Na lingara kindumba te mais na lingara bandumba. Pour bandumba baba troko langa. Nga vana bongo na motema c'est fait na so ba betelo ko piquer crise. Na ba no polele. Na mo santa utalo la sambela za te totem so tu na ba danger. Comment pas na ko mo sambela na mona so muta koti chela koti na mini. Ah wate ba me rapasser te. Ba zo yo wapi. Muta koti na kuit tolingi so la masanga. Non. Docteur kotala ka mutu te so ka uti wapi. Te lo bananzamba changer. Docteur aza lokola mutata uti fulu liboma. Liboma so ka ye ko tu na ta simbela kisi wapi. Aye na fièvre lokwa batu nyonso bete tonga bika songa fulu. OK. So moi docteur comment pona bandi hôpital les a faux. Toi ça faux docteur. Qui est bana belgique comme ça bandi lokwa musique. Kako ba ya terre ande ba bango. Monsieur sa terre raté faux moteur. Jamais vrai moteur côté mana kwa lobi l'église lokwa batu ba yete moni batu ba l'église ba bata satana faux pasteur. Ngana lo ba terrain mukolo nzamba ko toucher bango ba osani ba koya. Ou bien message na bine so bala na tena makamba sengi. Comment mutazana pia ko zote keka nga mutema na pesa na crise. Tondi sana no libumu bango d'expliquer ko yoko malam. Bote yako. Ka mutu pia ko ça blocage yango ya nani. Père na biso afuta makate pour l'état boya ko pesa mbongo. Parce que barrière ko payer soki 30 mois. Mère allait ça biso ba diku ndeto za totonda raté. Na tawa ke ça faut ta mère te mbongo ndeso bimamu muke après lo ba et ça enfutema. Et ça enfutema na nani. Bite ya te. Naloba no polele makamusa folo ba fotalaka mama naloba no clair soko yebite ko pesa mtu bipesa pesa ba mfute yo Kongo ya na motema mabe ya sang yango moni ba projet na obomba kango na motema tambola kana koseka otondo tonda te kote balingaka otechelo nyama po mona kozo kelela ntongo na kati ozo seka ozo sepela chez ma vie naloba no polele ya tongo na lero fo discrétion longana beso judi de la na quartier fo so amasanga po betelo maboko au retour de ses camarades mauvais ma belle kosenga sengo luingi zaka musoko ozui nye moi sino la mbali bosa baninga te otanda bana lopango ndire oni jo kabila bango mokola lanza nzala moi so baninga lamba zela baninga ba lambi si malambi na retard pour bataki mal à l'aise. Oui et puis moi sino so zo lamba pesa bato pesa lopango muko talamir simbe pepeli ate zimo to kosaka ko ningisa pour boya makambo na iba technique tout ngako lambo ezali ko muke et puis ngamwa soko tselanga biloko na mesa na on allait ko fongola ka mi fini ku bana ko ba keke wenza 4500 ameli 7000 mo damio ameli 7000 oui nandeni ay baka remarque mama camion vrai mécanicien ba camion kana démarrer jing en pas na dialogue condensateur et baby vous taba bougie akosi vous moteur a bien mais radiateur on dirait ça maïté ngana ibaka etelika fufuna ibaka mando ya kosinga mando ya ndoko tsambongo na carte likiremba na oui mama epesa mine mibala manevre yango moni ngana lingaka mobalo za likokoto te nga so ko pesa nga rapport à moi ça fana juger moi si fona tuna mobalo bo vivre ndenge nini c'est bien Barcelone yo moi sanganité yo a patienter ti alembi présent mi bali musopa tinda moi si wenza zo komele na papier ndira ko bunga ko soma ndembi ya ma chuchu te baluka pe na sima kota wenza lusa kote ba kamia fufu ezala ko ba ndemba batana homo piko si na 100 francs et bébé ça biloko soko za le boko ma bébé biloko na berté biminga ngai bichacha Maman na lamba biloko nakana mwasi moko azaka volontaire yeso na pesa ka 4000 wana biloko lokwa 9000 asomba ka fufuka ya bikedo ba akenda pe na camion telemi bakiti basaki ya fufuti esili bazwi kombo bazokomba bikedo etikala na suka mutuka e balana na ba masangu soko niki c'est avantage ma soma masangu écoute masangu na kati oh quel mélange donc ça moi c'est wapi na zonse na mabondeli aya oui fufa on peut batafu na makasi te pour kutanda mabeleza ka teti
soko nyefuna be suka mela ekaka po mabele utaki na mabele zongi mabe nzoto pesa mabe basangana na kati ino yoso mabele tala na wa bisa bare mazio tala koko na Kongo eza volonté soko mi lingi kokola soko lingi te okokende akufa na ye na kama kama se pesa 5000 oh wanzana ko sana ngo nini zongisa ngamona ke malewa 1500 malewa na liba na 3500 oya koli mingi lamba so boko kuti bozeli mama bino wana mwanga so na sengi ba pesa ndo bongisa ndako pesa soke papa chéri na koza na pesa te oza mutimi wapi tournevis kotonde comme singa bisimba simba locataire comme mikolo ndako na kutumwa kama bulu pamba podi bumeto sakana nga na pesa bare ma weza mboka foko yeba ngama se ko monela ngate botelinga bana 10 so simbi to okay oh et puis ngaso na boya kanaba na bana oui na solo oui wa kasi bo associé bango po boyinanga na yebi oh sakana na pesa na zo pesa ba pitala nga na sekina est-ce que na boka koloba tala omoninga na hotel original vie eza pete na boya na kotanga moko nyungwanga po dia na yaya nyungu nzoto ba pesa biso kolo mukila ko réclamer ngo na suka problème nanga eza boy na senga ka muta ko ma patrote ko lula ka bomengo te lula nde musalo ko peso mbongo obomba mate ya nini bazote ya bino oko koma motema moto so moni muninga témoigner n'existe comme na poso te o témoigner faux ngana sambela nzambe pona bonga te na lobango clair ngana sambela nzambe na kota lola métier nanga ponela nga yango na loba no clair ko bonga siko ezane makamu nanga ona zozwa soki na bateli lobe epusani so pe na silisi ezaka ngane na silisi où est le mal aboniko na bana makamu mike tala oyebi bate ya lelo elekelanga mama na mona ba frère ba teya banda makolo ti lelo ba matate ba kana ba bis abeti 20 na ministère na bis abeti ba 25 atira kana église mandalala ne pas dit que oleke na grâce ponza batomboli yo yaza na grâce na masukisi wana po bible obi mutaleki muninga azate yo komone ka ndenga tira na wenzana lekibo seki na ko seka wana tantôt 1 2 3 bazo bongola ka mitema yo ça si campagne na stade batu batondi plein nde batu batondi babi mosala nzamba munene yeyo o kama mukola suka oya bane ko telo kwa maseki akoti batebele koleka yo nano mona te biso tondi si batu mbata ba carte aboni ko tolo ba petelo bati nano mona to menima ba mame biso tondi te ko kancho ko mbango ko ntondi bango to ba futi bati ke fo yeba ko na loba na ote ya yo sagesse na mukidi kolenga mutute pesa munyoso respect banga muta commission lelo ko sambela nanga eza mate ya pasteur te nzambe na pona nga na âge na l'air bekoki batema kolekanga bazwa grâce ote ebele Jésus ayaka atea maluba misu bayoka kutu bayina makasi so ikolo mukila te bayoka ete bongo ngekela munate muta yoka nani batea binoko maluba no clair na ko sa te pasteur apengwi ngana lembi ko sambela non na sambela pona pasteur te maluba no clair na yela yete yende na soka matea na epe fortifier kubisanga mais ko ndima nange koleka pe ya pasteur même ta tremete yanga menga na faina leke na kondima